TV, Rose TV nde makambo. Mama Mokonzi kitoko na lokola moya mpokwa bande komona mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle. Mama di mama kitoko no posana lengo na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu zitende kusala ba. Et le bal est grand mon pao Watra Yoka sauce Ange de lumière la patronne de Rose TV Rose TV de Makambo. Mama Mokonzi kitoko na lokola moya mpokwa bande komona mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle. Mama di mama kitoko no posana lengo na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu zitende kusala ba. Et le bal est grand mon pao Watra Yoka sauce Ange de lumière la patronne de Rose TV Rose TV de Makambo. Mama Mokonzi kitoko na lokola moya mpokwa bande komona mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle. Mama di mama kitoko no posana lengo na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu zitende kusala ba. Et le bal est grand mon pao Watra Ange de lumière la patronne de Rose TV Rose TV de Makambo. Mama Mokonzi kitoko na lokola moya mpokwa bande komona mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle. Mama di mama kitoko no posana lengo na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu zitende kusala ba. Et le bal est grand mon pao Watra Yoka sauce Ange de lumière la patronne de Rose TV Rose TV de Makambo. Mama Mokonzi kitoko na lokola moya mpokwa bande komona mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle. Mama di mama kitoko no posana lengo na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu zitende kusala ba. Et le bal est grand mon pao Watra Yoka sauce Ange de lumière la patronne de Rose TV Rose TV de Makambo. Mama Mokonzi kitoko na lokola moya mpokwa bande komona mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko.
la secrétaire de Rose TV officielle Mamadi Mamae kitoko no posana liango na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu zitende kwesala ba eloba le grand mopao watra yoka sauce ange de lumière la patronne de Rose TV nde makambo mama mokonzi kitoko no lokola moya mpokwa bandeko mwana mama Sofia Futa na papa Antonio Pekeno komola nga ma bienvenue mama tongi toyeba awa toza na libongo ya nini awa toza na libongo ya ngafura libongo ya ngafura awa siko na libongo ya ngafura nde bozoteka boye ba difficulté nini oyo bokutana mwana nga nazoyeba na koyeba te na likambo ngo so ewuti biso na biso na vie na biso ya bien boyele biso maladi moko so ebimia so corona soki yango nini toyeba na sansi nango te esika bibembe nango ezalaka tomonaka te esika bato yango bakufaka bayebanaka te tokoma kufa na nzala awa na nzala tozokomprendre te soki biso tosali desordre bamona biso mabe te po biso tolingana biso biloko ya boye te tomesana na biso ekire bele biso toza na biso bana mai tolingi makelele te totika mboka na biso ezala kimia bato ya bavagere baoya lisu te likolo na bino bolongola mopepele bino maladi bobwaka ngo musika toboyi baproblème awa na maluku awa tolingi eloko wana te mpo moto oya na maladi awa na maluku na ye na maladi nde tozotina bango bakende mbala moko. Bon mama siko awa biso toyebi ke na ba commune mususu baninga bazotia ba cash ne mais depuis to kotia to moni ata mutu monte na cash ne donc bino bo banga maladie te ou comment lokola na zana siniziti boy na tia cash ne pona kufa mbala mo cash baninga bazolia maboke ambisa mai baninga bazolia ba biloko mususu baosala ba ambiance na bankoi ngana na kufa pona tika biloko wana ya mo pepa cash ne na bobomaki mutu abano sambisa kuna na cash ne na boy po ba bomanga na kashi ne tika ngana fana kimya mwana nga oya pya nga kanda pamba mama biso toza awa toza na komina maluku nde toza boye tomesana kolia na ebale po o balobi ki o ba coronavirus ye batu batambola te batu ba voyager te biso tomesana naviga na ebale ba voyager moye ba ya lisusu ezate do tozo kufa na nzala basilisa makambo na bango coronavirus balukela biso solution ba voyager batu na biso bayela biso biloko mbisi eutaka na mai mafuta na mai fufu na mai masangu na mai makemba o biloko nyonso toliaka eutaka na nzela mai siko banda ba makambo na bango ebima oyo moye ba veger babima baya na biloko ezate tozo kemba tozo sala bo biloko nyonso emati bolukela biso solution tala ba convoi ngoyo ba veger bazate libongo polele toko vivre ndenge nini misala ezate ange de lumière la patronne de Rose TV nde makambo mama mokonzi kitoko no lokola moya mpokwa bandeko mwana mama Sofia Futa na papa Antonio Pekeno nesengo bamoni bankoko Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle Mamadi Mamae kitoko no posana liango na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu zitende kwesala ba eloba le grand mopao watra yoka sauce ange de lumière la patronne de Rose TV nde makambo mama mokonzi kitoko no lokola moya mpokwa bandeko mwana mama Sofia Futa na papa Antonio Pekeno nesengo bamoni bankoko
tobikana koteka donc vi na biso pema bakongolais misala eza te tobikana na koteka bango bambisi biso mpe bashayara toye koteka na ebale sikoyo tooteka na ebale yango bato mboka bazoya te babanga korona sikoyo tovivre ndenge nini cache ne nano epreuve yango na kingo otombo nazo étouffement tension sikoyo cache ne nde solution bien nde tokovivre likolo ya cache ne. Est-ce que malade yango ezali vraiment to eza te? Bon point d'interrogation bino mo boyebi on ne sait jamais po na biso tomoni yango te. Bon bino moko la question nde bokoyeba ndeni bokosala marché ekoboma biso makasi vraiment tooteka te depuis toye donc mbisi baosomba te donc crise eza makasi na maboko ya bato donc mbongo mpe eza te basombi mpe baza te yango kaka nde tofandi na biso bosko bovivre ndeni tant que booteka te basombi baza te eloko eza te sko bovivre ndeni vi nango vi yaka pasi kaka moke bongo nde tovivre mama bamelakisa malaria soki obele malaria biso toomona yango te siko tokolata bakashine ya nini bakisa eza te nyonso eza na malamu mwa bakisa eza te mpo nyonso eza malamu mpo na yo eza malamu te bitula malili mpe ta nde toteka te malili bitula doki depuis makambo toteka te makambo na biso emarché te nyonso eza ya obeba nyonso eza obeba tomoni ana na libongo ya maluku ozosala nini? Bon naza acheter des poissons fumés poissons salés do bilo natekaka yango wana ozoteka nazoteka na minute ndo telemi bo ozoteka nazoteka mesa na ngai yango wana marché eza na malamu marché en tout cas marché eza bien te parce que toza na crise makasi do bashedo tozosomba mais tozoya kosomba malongo eza te donc etekama nango te bosomba bamanœuvre bosomba nde bosombaka avant te donc nyonso échange to ndenge nini bon banda vraiment makambo ya covid oyo en tout cas bebisi biso mosala nyonso eza même na zamba biloko emati même so toye nango mpe awa po bato akosomba bamonana mbongo na maboko ya bato eza te namoni oyo mpe na cache ne te yo obanga no maladi te bon cache ne tokoki boya yango te tozosalela yango parce que na minute nde naza na yango te parce que koma esali te mbongo akosomba mosu eza te obangi no maladi te tamoke eza sali te otiki na yango obangi no maladi oyebi teke ekoki mpo ozwa te à part cache ne naza na savon liquide ya maboko ezali yango naza nango yango tala kuna ti kuna kaka bateki basombi baza te mbongo eza te na mboka mbisi etekamaka na matadi bayaka kosomba mbisi awa na poto basombaka mbisi awa angola mpe mbisi eutaka awa sikoyo bazoya te nzela eza ya kokangama nayebi te Kisekedi alingi nini afungola biso nzela bie biso mo tofungola nzela ngo mpo toza bana Congo tozoloba clair tozobombana te afungola nzela mpo bato bakokufa nzela ata biloko etekama te biloko elali marché eza te bato bakota te eloko te filme ntina mafuta kuna ezotekama te mbongo eza te na bozovivre ndeni ere etekama te bovivre ndeni tozokweya mbongo eza te na Congo mais mama namoni yo mpe na cache ne te obanga te ke maladi eza mboka oyoka te nde na oloba rimi mopepe mwa ete mais olati cache ne te eza nango na chakosi na bombi yango mais on se protéger te c'est ça le problème esa eloko te merci mbote papa mbote mama papa tomoni yo na maluku toyebi te tomoni yo na maluku ozotambola ozosomba to ozosani bon biso to voyageur voyageur okenda wapi tokenda tuta mbanda to ya koto otaka mbandaka oki osomba biloko na mbandaka oyo oteka na libongwa nauta nasomi makemba mo ambisi après na oteka na koto bon lelo tomoni yo ana minute oza mbandaka te siko na za maluku za maluku oki osomba biloko te c'est ça te na mbanda tout est déjà yo mo te comprendre tout est déjà to yaki to koma oteka no malamu nyonso eza bien te to oteka kitoko makasi donc mpo na yo ya regrette eza te parce que oteka na obia nyonso eza malamu nyonso ya bien oto wa problème ya coronavirus biso bato baintérêt biso tuti mboka to coronavirus wapi yo obanga no coronavirus te na banga coronavirus te yango latino mpe cache net na posa plan te mpo ekopesanga mwa étouffement na okofa mpo namona nga maladi mpe na mboka te ya solo donc yo moto olobi ke maladi eza mboka te nga nene moto olobi maladi ya mboka te comment expliquer awa na centre ville na Kinshasa nani nakufi na coronavirus
moni no moto akufi te ya moto akufaka te tomoi mpe matanga moko ya moto ya coronavirus na kisasa te yango oyo boyi na okose protéger obi na olata na nga cache te parce que maladie eza nango te na eloko moko eza te Ange de lumière la patronne de Rose TV nde makambo komona nga mawa Judith Monzango Mama Judith toza na libongo tongi toyeba ba difficulté nini bozoleka awa na koteka na bino ya liboso o bozoteka lelo na par rapport nde bondo oteka avant vraiment toza na problème ya biloko ezokenda te tala banda ba convoi ya kilendi tala ka mbisi ndenge tondi biso eza mawa mingi biloko ezotekama te en tout cas gouvernement sala nyonso tout a sanctifier biso ba mama na côté ya ko débrouiller et pour ça to débrouiller te to suka to bikela te et moko bata conjoncteur mboka eza bien te rien ne marche to ko vivre ndenge nini to kufa be to sala nini mama tongi to tuna muke parce que to ebiso to bimi ba commune mususu tozo mona ba bazotia ba cache ne bazokita jamais ba cache ne la bango na se bazotia toujours likolo est-ce que bozo banga te ke maladie ça va net ngai mama na yebi ke maladie déjà se koti awa na kisasa na yebi yango malade ezali ça dépend moto na ndenge na ye net ngai ba ningo baza pembeli te batia pe cache ne bon il faut na te ya bango pour tala kanga moko na exemplaire faut na te ya bango mingi baza ba cache ne bazo bomba ngo balobe zo sala étouffement mais biso to yebi ke ngana yebi malade ezali awa yango no moni tout le temps na zanango bon mama côté kana bino ya mikolo eza ndenge ni bozoteka bien to boza ba difficulté ma papa mama tika na o mama na nga tozo souffrir makasi tala mbisi banda kuna tiboye ya ngai mosombi azali te motuni te mbongo na maboko eza te alors tozo souffrir na pasi makasi tozo souffrir côté que eza te bafongola biso banzela tozala libre bakashine tolata tozolata bapema na zolo barimi na zolo tozomona poisson malade yango pe te alors bafongola biso banzela toningi tokufa na bana bafongola biso tozala libre toteka totambola ndenge totambolaka na koluka mbongo alors ndenge bazokanga biso banzela banini tozosouffrir tala yo moko mbisi ndenge vandi toza na vie ya souffrance bino nde bozoteka boye toyebi ke bozoteka bien te est ce que bofutaka mwa babiloko mwa mike na leta oyo bonda ofuta liboso ti lelo mpe bozocontinue ka ofuta yango malgré tokoteka eza te nalobi boye tofutaka droit ya leta alors tike ya leta tofutaka droit ya leta tike ya leta tofutaka mais sikoyo na moment tokomi na souffrance tofuta tike ya leta ndenge nini balobi tolata bakashine bosombeli biso te biso moko tozosomba tozolata alors pasi ntango ekoti na mboka mibeko oyo bino bopesi biso na kati ya mboka bakashine ya boye toteka te alors bino bakonzi bozopesa biso biloko kolia bozopesa biso biloko kolia te ebongaka boye na komini oyo mituke ye etiki biloko kolia mituke ye na komini oyo etiki biloko kolia nzala souffrance bozopesa biso eloko te me bokitisi mibeko gorovirus eningi kolakisa nini mpo toyebi yango te gorovirus ata yo moko gorovirus. Merci mama. Mbote papa. Mbote mama. Papa tomono na libongo ya maluku toyebi te toyeba uza nani. Oui, nazali mokambi ya ba mama to ya bandeko zomwe bazoteka mbisi pour votre formation. Ti wenzi ya mbisi eya na maluku naza parmi bayo baya na wenzoyo. Tozara na ndolo to Esrabak to ko kabwana misusu to maluku misusu batikala na Esrabak malgré tout wenzi yango ekufa. Donc naza bina parmi ba pion ya musala mbisi. Donc yondo za numéro 1 na kata maluku so na Nathalie bien. Non, pour le moment naza liso numéro 1 te pour tout la vérité mais naza doyen. Ça doyen. Donc yonde pelande mto banzi ba donc parmi batu ba banzi libongo oh yo za par. Donc parmi bato ba yana mombongo wa mbisi na commune ya Maluku po izala raté. Naza parmi bato ba na libongo ya mbisi na commune ya Maluku. On est na minute to monyo a ozoteka ozosa nini to ebi. Non, nazoteka nini? Mbisi poisson salé, poisson fumé, mais ça nanga yango wana kuna nazoteka. Au marché sandenge ni ndenge ozotekela biloko nyonso ezoleka malamu. Soko lobi likamba oleka malamu mama mwa lukuti linge kota. Solo. Oui, yo moko ebi na mboka
nayebi te crise ya motindo oyo banda na botama na kola boye mbala liboso namona motindo ya crise to ya nzala oyo eza na mboka basombi baza te batuni te roya banda ntongo ti pokwa ndenge okozonga ta mort. Maintenant président na monio olati kashine donc nayebi ke ozomibatela parce que oyebi ke non malade eza mboka. Oui, tozomi batela kolandisa ba instruction bakonza mboka bazopesa il faut komibatela mbo malade ezali tokoti yango tembe te. Yo mo ozondima ke malade ezali. Oh mama soki batangi kelasi wana bayebisi biso ke malade eza na kotia yango tembe mpo na nini fona ndima yango vraiment mais na mono mpo olati yango te. Bon soki na mais olati yango te. Non soki na longoli yango mwa muke na pusi mwa muke pona zwa mwa osola na yo po soki na tie na zolo peut-être mesana na eza bitidi na biso te eloko toyebaki yoka baminganga moto azali koporte yango mais biso toye kokota na yango mpona malade eza bina bitidi na biso te ya lokola kazaka oyo bapesaki David alate epa ya Saul ezalaki ya bitidi neti akokaki yango te tozokoka yango te donc tozolata yango kaka mpo malade eza mais so malade ezalaki te nakotia yango na monoko na nga te. Mais non, nayoki ki olobi ke non boteka te dans ta mort batu bakota te batu baoleka te est-ce que bosandeni mpona ofuta badroit. Bon l'état na biso ayebaka makambo mosusu penza te na oteka te epa l'état eza kopesa tarsi ya l'état donc soki bandeko atike baleki oza obligé peut-être na mwa moke oyaki nango na ndako oza obligé ya kopesa mpo mindondo ezala oteki no te mais ozwika oyo ayoyaki no na ndako opesi oza obligé ya kopesa oza obligé soki l'état azalaki meme na mawa ya population na ye na momo toza nango boye eza moma taxe elekaka na bawenze te oki ofuta taxe te mais bino bofuta soki mawa ezalaki na biso soki mawa ezalaki na mitema bakonzi na biso mbele moma oyo ndenge batiaki mai ofele mpe lotiliki ofele soki mpe mawa ya bangambo ba taxe ezalaki peut-être mbele ezoleka te mais lokola mo mawa yango oyo oyebi kaka mawa yango ekenda nango mosika na mboka na biso ya Congo taxe efutama nango. Vraiment merci beaucoup papa na sepeli ngane muna wapeso merci makasi. Ange de lumière la patronne de Rose TV nde makambo. Mama Mokonzi kitoko na lokola moya mpokwa bandeko mwana mama Sofia Futa na papa Antonio peke no nesengo bamoni bankoko papa tomono ana maluku kombo nani kombo nanga Ibrahim papa Ibrahim tomonyo ana libongwa maluku toyebi te papa musano eza nini musala nanga natekaka poisson salé otekaka poisson salé poisson salé na ba poisson fumé nyonso nazoteka donc naza chayer oteka nde nini nyonso eleka na malamu ba client bazoya na bango baosomba nyonso eleka bien non marché penza eza mobulu makasi puisque pays eza na crise makasi crise penza économie eza ekoteli biso makasi tozoteka su bien te kovivre ekomi difficile makambo nyonso ekomi pasi mpona epandemi oyo ezwi biso na mboka awa ekomi pasi makasi bon oteka bien te bongo siko bataxe na bino bofuta ngo ndeni tozofuta taxe na mbongo tozouta nango bandako ezopesa pasi makasi donc susi na biso ezali ke mokonzi ya mboka atala biso likambo oyo papa na moni ona bamaputa na mutu oza kopera mama naza kopera eza pasi ngai naza mwana lisala nayeka koluka bongo koya koluka naye kokuta makambo ebele koto makambo ya ba virusu ubia virusu ubia nini nga nazoyeba na ngai te eza virus papa makambo yango epesi biso pasi toyaki na masuwa tokomi ti kokɔta na kale kuna molunge bana bakomi kufa na kale kuna kokufa kale nde eza nini balanzi bayeba kale peut-être bamisusu bayebi kale te bon eza banini soki okoyeba kale te ezalaka na masuwa na barge yango nde batiaka bakalo batiaka bamafuta baessence bamajuiti yango batiaka yango wana biso tokomi na mbandaka tokomi na kwamutu tokomi wapi tozokima tozokota na kata kale kuna boye ntango tozokota kuna biso ebele bato tope bana baza kokufa kuna po etouffement eleki mwaye ke mwana azwa mopepeza te mwana akufi
bongo basa bafungola biso nzela toluka moya ya kovoyager koteka toteka na biso ta tozoteka maputa wa 10 000 francs bazopesa ba 8 000 ba 9 000 mais na monio omibatela te malgré oteka ozotambola mais oza cash nete mama lokola mbongo ya kosomba nango eza te lokola balobi ke tomibatela bakoki kotindela ta biso batinde biso bakashine tozolata yango bongo lokola ndenge nazawa soki namoni ke baninga nanga bazokanga baonga na zwika liputa na kangi lelo donc yo mibomba na onde bongo donc liputa na onde okomisa yango kashine na zwaka kashine na kangi ka elongi boye na kangi yango namoni ke esali kashine parce que mbongo akosomba nango ezata bazosomba yanga pe maputa te biaka eleki oteka na opete eloko moko te tongo tala maputo na simi na maboko tala ekomi mai konde yo po tambola bwe basenga yo pe tax basengaka futaka tofuta 500 francs la taxe donc par jour yo futa 500 nde totambola tofuta par jour 500 de Rose TV nde makambo mama mokonzi kitoko no lokola moya mpokwa bandeko mwana mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamoni bankoko Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle Mamadi Mamae kitoko no posana liango na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula